Bango baza na kati baoya. Baza wapi? Baza na kati baoya ka sikoyo. Baoya. Kaka ye. Baoya ka sikoyo, zela bango. Benga na mama na yo. Botala mutu moko ya moto aye koyebisa nga auto tika mutu moko ya maladi awa azolela. Mama, nake na otala. Ya Masamba. Ya Masamba. Ya Masamba nini yango? Telema no yaya. Nini nini kasi ya Masamba nini? Balebe. Nini yaya? Linda balebe. Awa. Na awa. Ah pasi. Nini ya Masamba esali nini? Linda pasi. Pasa nini kasi te ya Masamba obimaki bien yaya nini? Pasi. Wapi place yango? Wapi Masamba? Mama tala nanu, matala nanu ya Masamba banda. Na mama ya. Mama yo mpe kala ko kanga nini ya kala. Mama. Mama ya kana ko. Masamba. Masamba asali nini? Masamba mwana. Masamba asali nini? Masamba. Mama Masamba. Mwana. Mama. Masamba mwana. Masamba te mama. Mama nakokoka te. La toye mpo na ndeko oyo aza na niveau ya Kinshasa wana euh, na artiste comédien Masamba. Artiste comédien Masamba toyebi kasa epa muyombe gauche asala batitre basala batitre ebele bavoka du diable motu na ngai akokamata ngai oyo oh, bayebi ke toyai na kinshasa bayebi batheatre bandeko wana basala niveau ya kinshasa wana oyo ebouja bamonde ebouja mpena monde ntango oyo ebouja monde boyebi muyombe gauche asala mpena batheatre oyo soki olali boye ntango ovandi boye olamuki boye obandi na olota mambo elekaki na théâtre donc parla ndenge naloba nini artiste wana otravaille mpa na ye azobela makasi na nkombo ya masamba vie wana azalaki tellement monene so bomoni bokomona ye na kati ya émission tracy mbele mongala nayebi ke non aobalance image aotia image ndenge ya kala ndenge azalaka aotia mpe image ndenge akomi ndenge azobela esenga mpena aide toyesala émission lelo eza sos mpona koyede ye mpona koyede ye numero ezali mpona kobenga ye bobengi omeka koyede botuna l'état congolais aza l'état congolais boyebi ndeni bafonctionnaka soki basali basali jeu wana po masolo nyonso wana bitali wana deja tout ezali bon tout est déjà ebimi presque tout ebimi bandi kasi ekomi kasi sikoyo bato basala batransaction masolo Nzambe toloba oh, toloba te biloko ya boye toloba te nzambe oh. yo otani ozolula ya bato ya yo mpe akoki kokoma bongo na pomade awa toza na pomade awa toza ngai mwasi na ngai mpe okuma olingi osomba pomade naturelle awa toza en ligne www.awatozaacreme.com www.awatozaboutique.com Soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975 mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza 70 rue Marcadet 18e arrondissement metro Marcadet ligne 4 pomade awa toza esalami na bana mboka ba congolais na banzete ya mboka congo bokeba na pirate mpo na kovimbisa bamole mipende nsima mpe tolo somba gamme ya pomade awa toza mase yango na baparti oyo olingi evimba nsima ya 3 mois ozwi résultat sali oh. Eh, na pomade awa toza mwasi na ngai pakomi na yango kibokoli na pomade awa toza nde tozolokota papier elenge ya kongo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kaka Ouais, salut, bana monde entier, partout bozala na biso na elenge ya Congo TV ya Tracy Mbelenga Pro. Bonjour, bonsoir, bandeko nyonso oyo bopesaka biso litoi na bino mpo boyoka oyo biso toyelaka bino na elenge ya Congo TV. Toye lisusu lelo euh, botunaki ntango mosusu naomonana te par rapport ya bacongé, par rapport ya santé, santé ezali mpe bien te. Na par rapport nde nazwi manager ya sika One Love, One Love azocontrole yango nyonso. SK mama na Samuel Ekeyana Kenaya, basalutation na ba place azali, basalutation na place azali. Donc napesi mpe basalutation na ngai na mare Bonde na États-Unis, basalutation Tracy Melenga Pro, Claudie Diasuka na bana bango, basalutation belle, la belle choc, Faela Mulamba, Junior Mulamba, Blessing Mulamba, Taylor, mwasi ya mokuse ya pembe, mwasi kitoko na kati ya Belgique wana, basalutation nango wana. Masa na ngai mpe 10 fois puissance Michel Mukokole, nazongi de retour. Boyebai tozonga, tozongi, tozongi par rapport à congé, par rapport à nzoto ezali mwa bien te, yango mwa tozali mwa congé mwa moke, tomeka koyeba quoi faire na mikolo ezoya. Donc yango de retour par rapport mpe nde tozwi manager ya sika, SK mama na Samuel Ekenaya, basalutation place ali, tozobenga One Love, One Love, One Love ya yango wana. Basalutation place oyali na kati ya France wana, contrôle toujours, contrôle toujours. Gloria Matsanga na likolo, ozolanga na Gloria Matsanga kuna, nayebi te so alingi nini mpo na nga. Tozosala émission, mais Gloria azobelabela te dis zonga. Ah papa, lelo émission elaki kaka tosala mpona tolobela, toye mpona ndeko oyo aza na niveau ya Kinshasa wana, na artiste comédien Masamba. Artiste comédien Masamba, toyebi kasala epa Muyombe Gauche, asala batitre, basala batitre ebele, bavocat du diable, mutu na ngai akokamata nga oyo bayebi ke toyai na Kinshasa, oyebi bathéâtre bandeko wana basala niveau ya Kinshasa wana, oyo ebouja bamonde, ebouja mpena monde. Ntango oyo ebouja monde, boyebi Muyombe Gauche asala mpena bathéâtre oyo soki olali boye, ntango ovandi bolamuki boye, obandi na olota mambo elekai na théâtre. Donc parla ndenge aloba nini, artiste wana otravaille mpa na ye, azobela makasi na nkombo ya Masamba. Vie wana azalaki tellement monene, so bomoni, bomona ye na kati ya émission. Tracy Mbele Mongala, nayebi ke non, aobalance image, aotia image ndenge ya kala ndenge azalaka, aotia mpe image ndenge akomi, ndenge azobela, esenga mpena aide. Toyesala émission eza eza SOS mpona koaider ye, mpona koaider. Numéro ezali mpona kobenga ye, bobengi, omeka koaider. Botuna l'état congolais, aza l'état congolais, boyebi ndeni bafonctionnaka na ministre, gouvernement nini, président change, batie Félix Tshisekedi. Tozotala nanu ye mpe azolanda, nayebi te olanda émission, ata olanda yango te. Dircap na ye azali Vital Kamerhe, vie na biso Vital Kamerhe na émission, bameka koaider ndeko wana. Basali ebele mpona Congo, basali tellement ebele, basali tellement ebele mpona Congo. Donc soki baaider, bakoaider, ekozala bien. Ministère ya culture, art, nayebi ke bokoaider ndeko wana, azobela makasi. Nazwaki numéro wana, bacontacte ngai, fai tosala eloko moko mpo tomeka ndenge ntina ya koaider bandeko. Boyebi ke wana bapoto, boza partout, bozolanda biso. Oza na mbongo, esalaka eloko te, oli ozwaka ata mosu ogaspille yango kaka mpo babwakaka, mpo babengaka, babelaka yo. Okozwa mbongo wana, oaider ndeko wana. 1 dollar na yo, 10 dollar na yo, 5 dollar na yo, ekoaider na kisi oyo kaka oyo so osombeli ye. Nzambe ya likolo azotala, eza mpona kotonga lobi mpona bana na kosunga, mpona lobi bana na yo bazala bien. Ata oza te na mokie kaka oyo edaki moto maladi abiki, Nzambe ya likolo azomona yo. Donc ekoaider. Donc bokozwa Gi Ngombe, boyebi asalaka na epa vie na biso Sans Souci, que non me repose mpe oyo atindeli ngai, omekaki moko contacte ngai, fai tosala eloko moko mpona koaider ndeko wana, aza vraiment gravement malade. Bokomona, bokotala baimage ne ntango azalaka na ntango akomi sikoyo, santé oyo aza nango eza bien te. Soki tozala souci, tozala motema oyo te ya koaider bato, ezala mpasi mpona biso bacongolais. Toaider ndeko wana, soki toaider, eza lokola lobi Nzambe akotikala kobosana te. Oyo aider moto azobela, Nzambe abi tolela baoyo bazolela, tozala na baoyo bazosouffrir. Mwa 1 dollar na yo ekoaider ye. Boyebi ke Congo pene, les gens baza kuna bazosouffrir makasi, comme les gens souffrent là-bas. Donc ekomi na biloko mosusu, ata ba 1 dollar, ba 10 dollar, bato bazosouffrir kozanga yango. Boloba oyo Muyombe Gauche aza, Muyombe Gauche mpe aza ne kaka débrouillard. Boyebi artiste yesu yango na mbongo te, ata soki azobela akolela ne kaka sunganga mama Olive bakenda. Donc toyebi te, donc bosunga ndeko wana. Numéro yango na banda kopesa nao numéro mpona omeka, soki bobengi bozwa bato baza na niveau ya Kinshasa kuna, oyo baza wana mpenza mpona koaider wana. Eza plus 243 85 23 05 043, plus 243 85 23 05 043. So bobengi, bozwa ndeko na biso artiste oyo aza en place wana, Gigombe, oyo asala repas Sans Souci, akopesa bino ndenge nini okosala mpona koaider ndeko wana. Azosouffrir vraiment, azosouffrir vraiment, azosouffrir. Ntango alobi azosouffrir, azosouffrir parce que oyo biso tozosala eza mpona koaider. Ngai nabai te na kosala émission mpona leka kofinga motu, kocritiquer motu boyeboye. Napesa babig citation nango, napesaka mpe bafélicitation nango epa ndeko eh, Aisha Okoko. Ata baémission mingi Aisha Okoko asalaka ezalaka mpona kosunga bato, biloko oyo tokozala mpona kongo wana, kosunga bato yango wana. Parce que ntango olakisi moto ngo neti président ya biso aza na place, ayebi te na miso ntango mosusu eh, nani Masamba place ayali wana, aza artiste comédien, ondosala epa ya Muyombe Gauche. Nayebi te ti lelo soki asalaka epa Muyombe Gauche, azobela. Mais tant kobalancer baimage oyo, bato baotala oyo baza baproche na ye bayesaka non, artiste mo boyeboye azobela. Eza mpe façon ya koaider bato baza na pouvoir en place na minute oyo. Donc yanga oyo nakoki aider ezaka yango wana. Émission nasala, émission babalancer na bike Tresi Mbelenga oyo ya biso, chaîne ya biso eza mpona kolakisa biloko oyo ntango mosusu ekoaider bato lobi mpe lobi mpe eh, bato bakanisaka Tresi Mbelenga mpe eh, elengi ya Congo esalaka nini mpona baartiste congolais. Donc c'est ça, eza kaka te totiaka kaka polémique, bato bazofingana, bato bazoswana, bazofingana babétise na nini na na. Donc ezosala bien te par rapport mpe nde nazwi manager na nga One Love. Donc toyebi mambo ebele osala, ezaka One Love, One Love SK nango na Samuel Ekena ya. Donc yango numéro yango na reprendre soki kopesa numéro, na reprendre kopesa numéro eza plus 43, plus 43 85 23 05 043. Au cas contraire, soki ozwi ye te, ozwi numéro, ozwi ye te, bozwi mutu te, bobengi na numéro na ngai eza na se wana, oyo batie na se wana. Bobengi nga mo, eza na WhatsApp. Bobengi nga, bokomeli nga, na kopesa bino ndenge bokosala mpo bomeka koaider ndeko wana, bomeka koaider vraiment, bomeka vraiment koaider, parce que aza vraiment, aza vraiment vraiment malade. Donc soki otali santé wana, santé yango sikoyo, taka moto ayaki monene bongo, ta dégâts komi na dégâts komi, vraiment mpasi fort, eza mpasi makasi. Tomeka koaider, ekozala bien makasi mpona bandeko bazolanda biso. Bato tu baya na États-Unis, boza na France, boza na Londres, boza na Hollande, boza na Belgique, partout, tomeka koaider ndeko wana. Oza na mbongo mosusu ta mosusu ezosala nango eloko te, ezotraîner yango na mwana mpe ozonga kati yango. Mais soki oaider ndeko wana, botindeli ye ata kisika oyo olobi asombi abonisa te, boluka koyeba maladi oyo aza nango te, azobela mpo le Kongo ayeba azobela nini. Aza na famille te, boyebi baconjoncture oyo ezoleka na Kinshasa kuna, malgré pouvoir eza en place ti sikoyo, esali nango na eloko te. Donc totala kaka Nzambe asunga mboka na biso. Makambo ifo esila ke moto azobela, bandi kobenga baaider. En plus aza artiste, asali makambo ebele, baœuvre ebele na niveau ya mboka wana. Soki ote banini ya Muyombe Gauche bakala, baavocat du diable, bamutu na ngai yaka, biloko moko bongo, totala bathéâtre bango telema ebele, eza ebele, basepelisa bato. Mais na niveau wana azozanga na mbongo kisi, azozanga na mbongo ya kisi. Bobenga, kozwa baprécision nyonso nini azobela. Boluka boyeba onga na précision, boluka boyeba nini te azobela. Le problème eza koaider, kosunga, kosunga oyo eza essentiel yango wana. Koluka oyeba te ka abelaki nini, mpo Kongo tuna azobela nini te, toyeba koyeba nanu oyo azobela te. C'est ça ya bino ezalaki te 10 na Elenga Congo TV ya Tresi Mbelenga po nayebi ke Tresi Mbelenga obalance baimage na ya kala na ndenge akomi sikoyo. Donc soki obalance yango ezala bien. Na mpe na keke baimage na kotindela mpe omeka komona ndeni bokoti na baYouTube, omona baémission, bathéâtre ebele ebele asala par rapport à santé na eza mpena bien te. Ezalaki ya bino te 10 na Elenga Congo TV ya Tresi Mbelenga Belgique. Nga napesi yango basalutation kaka na One Love, One Love, mama na Samuel Ekena ya SK, basalutation place azali mare bondei na États-Unis, basalutation na kati ya Dallas wana, contrôle bango. Nayebi ke lisungi no mpe ke ya la belle choc etina ngai ya tai mpe ya mbinga Taylor Vandome evanda. Donc mwasi oyo azangi ozolanda bongo pwani, ozosala bongo pwani, tika nakumisa na ngai, nazokumisa oyo yanga leki Blessing Mulamba, Faila Mulamba ya bino. Yango wana ezalaki ya bino telis boye na ngai. Nazonga, nazongi premier manager na ngai yaki Blessing Mulamba. Donc manager mosusu international mosusu akoti, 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 akoti. Donc One Love mpe bakisami. Donc bayebisa bi ezoya, ezoya. Pour l'instant toaider ndeko Masamba, toaider ndeko Masamba asalaki epa Muyombe Gauche, aza vraiment gravement malade. Mpo tokata émission na bandeko, kopesa numéro, kopesa numéro eza plus 243 85 23 05 043. Soki bobengi, bozwa, boaider moto azobela. Bolinga kaka te bozwaka mbongo na bino, otindela motu moko ntonso aza na Kinshasa kuna, azosala émission kaka mpona fingaka bato. Bana biso baza na mapoto awa, bamonaka bazofingana, eza normal te. Boaider moto azobela. Naza obligé te, mais nazosenga, nazosenga boaider. Osungi, Nzambe mpe akosunga yo. C'est ça, ezalaki ya bino te 10 na Elengi ya Congo TV. Tomonani mbala nsima. Mpasi nakokaki bien te. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro. Kata.